Salut fidèles téléspectateurs qui nous suivent partout dans le monde, Congo Brazza, Congo Brazzaville, Angola et partout où vous chance Rolanda. Émission Solola bien, tous un artiste musicien et danseuse. Aza nani, auta wapi, azokende wapi, aza na musicien chanteuse. Mwana moko ya moke mais mayele ebele, parce que kilelo ya monde ascenseur, ye mpe andimi akota ascenseur. Yemba Fally Ipupa trop matata, est ce que akokoka matata? Aza na plateau Solola bien journal lelo. Ye nani? Chéri moko bien, artiste musicien, aza na plateau journal. C'est la première fois Solola bien ayamba mwasi na plateau. Donc lelo eza ya kobeba, donc plateau eza décoré na mambo etali. Toza na bino artiste dole, aza na plateau ya Solola bien. Aza artiste auti pa ya Papa Wemba Lekuro yaka, qu'un ton homme repose à paix. Mauvais ba œuvre oyo otikeli biso eza déjà na terrain. L'artiste ne meurt jamais. Artiste oyo oformaki, auti na université ya musique ya Viva la Musique, aza na plateau journée ya lelo. Ye nani? Dole, danseuse chanteuse. Lelo mpe akomi leader, bazolelaki leadership na Viva la Musique. Est ce que trop matata akokoka? L'artiste, bonjour. Oui, bonjour. Artiste Dole, soyez les bienvenus na plateau Solola bien journal. Lelo eza première fois oleka na émission Solola bien. Boni sango Viva la Musique? Ah, Viva la Musique kitoko makasi. Donc kitoko makasi, talaka université ya musicien, donc kitoko makasi. Université ya bamusicien, kitoko makasi. Dole aza artiste musicien, aza chanteuse, aza danseuse ou bien aza ne kaka moto abandaki koaccompagnaka mingimingi Viva la Musique? Non, Dole aza chanteuse, aza danseuse. Vie nanga Tosha ayebi, Zamba mpe ayebi, Zamba avocat ayebi. Donc Dole na Viva azalaki danseuse chanteuse. Makambo eza ebele. Fidèle téléspectateur, Dole ye wana aza na plateau Solola bien. Azalaki danseuse na Viva la Musique, azalaki mpe chanteuse. Santé ya Viva la Musique lelo, ve aza te, disque banda ve atika ti lelo ezobima te. Nani azokanga disque wana mpo ebima na Viva la Musique? Non, moto akokanga disque eza te. Talaka, papa aza te, faut balamba yango malamu, faut bayamba yango, balamba yango vraiment kitoko, fantasme, ezala vraiment elengi. Yango baza kaka na travail, mais album ebima le 24 avril, le jour papa akufaki. Donc baza bazobose kitoko fort. Ekoma le 24 avril, ba le 24 elekaki, ifalaki mpe ebima, ebimaki te. Est ce que oza sûr, oza assuré peuple congolais ke le 24 album ya Papa Wemba Lekuru yaka ekobima? Oui, le 24 ebima, mpo babandaki kozela le papa Redi abeti. Ouais, bato ebele babeti, Manda Chance abeti, donc Général de Fao mpe abeti. Yango wana banda kozela bango bakoka. Stino mpe abeti. Yango wana kaka, yango wana makambo. Yango wana makambo. Dole badécouvrir, Dole auti na école ya musique, na université ya musique ya Papa Wemba Lekuru, qu'un ton âme repose à paix. Mauvais, donc koko ya bamusicien ya kilelo na Viva la Musique. Obandaki kojouer rôle, koyemba, obandaki koimiter nani? Mpe oyemba na album ya Papa Wemba na chanson nini otaki artiste musicien? Donc na Viva la Musique nazwi vraiment temps ya koyemba na album te. So tokoti ya papa akufi, asima nde tokoti. Mais nayembaka 6 million basusi, Natali Makoma, babaraka nanga na banzembo mosusu etikali, yango wana nasalaka. Kie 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 kie, masamuna mwani makambo yango ezwa temps. Oyembaka Natali Makoma, Barbara Kanam, oyembaka mpe bachanson mosusu etikali. Otaki artiste musicien kilelo na domaine na yo mpe babima ebele, batatiana Cros babima, basindi le cœur, oye kozwa mpe ba mg 30 ata alinga bongola motema lelo, ere mosusu ekozwa ye temps. Nayebi te, na ligne wana yo pensaki oyemba neti nani? Bon, vraiment non. Liboso nanu nakopesa Tatiana Cruz mpasi, aza bambote, mpo namonaka. Donc nakoloba nini, baidée na ye ezali mpe baidée na nga. Na travaillaka mingi na Tali Makoma, mais nasepelaka mpe mingi na maman Marie Misambo. Donc baligne na nga vraiment yango wana. Maman Marie Misambo, janvier mpe awa eza déjà anniversaire na yo, que ton âme repose en paix. Toza ensemble na bino, fidèle téléspectateur. Aza artiste musicien, toyoka ye nanu ayemba awa journal lelo. Akoyemba koleka koloba nga na koloba na nga, mais ye faut to découvrir ensemble na bino. Ayemba nanu, toyoka. Tobanda na 6 millions, 6 millions basusi. Yemba place ozali to na yolo, la terrain la frégate, place oyo makambo etali esalamaka. Yemba, bayoka yo, bayebake non, ye nouvelle star azo contribuer na musique congolaise. Yemba, nga mono simbilo miko. Na kati ya chambre nga moko contre 6 millions basusingo ya o etumba oyo monene boye. Vraiment, este nakoki kozongisa ata mwa tuke quand c'est pas possible. Maman, joie na nga, oyebi bien pourquoi ezotraîner ya kosauver nga. Ah, nabengi yo na téléphone mele une fois, obona yo korappeler, 225 messages non lus, osupprimer, obokotanga ata moko ya pamba. Ba je t'aime na ngai na motema no oeffacer lokola elembo ya masuwa na mai. Pourquoi? Donc 6 millions basusi yango wana. Maman la reine, la patronne, Omba Omba, Simula Basusi, l'artiste musicien, aza na plateau, journal Lelo, Tala Tosa l'émission, sa mo, yeza musala otondima. On est ensemble avec Massamona, les grands caméramans du moment, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Maman Chantal Koumou, depuis Belgique, bon début de week-end, place aux Ali, Nakati Belgique. La star, oyembaka Simula Basusi, oraisonnaka papa ou bien oraisonnaka Nathalie Makoma? Donc 6 millions basusi tellement que eza deya exercice Nathalie Makoma atikela biso, mais toraisonnaka papa, toraisonne mpe Nathalie Makoma, mpo papa ndenge aza wana, talaka papa. Donc toraisonnaka papa, toraisonne papa mpo aza te, mais papa kaka trop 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 ya papa. Trop trop papa vie beaucoup oyo nkoko na yo, mwana na yo oyo aza na kati ya Viva la Musique. Est ce que ti lelo ozaka na kati ya Viva la Musique ou bien Viva la Musique yango mpe kote oyo Lionel Messi awelela ye leader, kote oyo Kingana awelela leader, sikoyo na Viva la Musique yango sikoyo leader normalement toyeba leader te na kati ya Viva la Musique? Donc na kati ya Viva la Musique nazali, biso Viva la Musique tolongwaka te, toza vraiment talaka école, université, tozali. Donc na kati ya Viva la Musique leader aza te, bachef nde baza, chef Tosha, chef Zamba na miniti oyo Biscuit des Écoliers akomi chef de discipline, Dadi Pef mpe aza wana. Donc biso kuna mpe ya leader aza te, kwa tobundabunda kaka bongoka. Viva la Musique ya leader aza te, comment groupe monene lokola Viva la Musique, Papa Wemba apréparaki avenir ya Viva la Musique te? Ah, apréparaki yango, mais talaka bavieux bazali, tokozwa décision boye te, tozela bavieux bastino nde baye wana na bavieux baredi ya miss nde baye wana nde je kosalima, bakopona mpe moko na kati na biso babimisa nde yango tozela. Mais boni santé ya Lionel Messi? Na baréseaux sociaux déjà aza mpe libanda mboka, azolanda biso depuis Afrique du Sud. Alobi ke ye nde mpe atikile makambo, parce que makambo yango banda babandolo bamakambo, disque tozela, disque ebimaka te. Mpo na yo, oza na kati wana, Stino ye motu akoremplacer ou bien Redi ya Miss aza mpe na orchestre na ye, akotika ya ye, akokóma lokwa Manda Chante, atika ya ye, akei kohéritier boro ya bato ya Papa Simaro Lutumba Masia? Donc wana mpenza baprogramme na bango wana, bachoix na bango, nga nayebi yango te, mais eza kaka talaka bango baleka mpe na kati ya Viva. Donc Viva eza palais na bango, bakotika mpe biso te tozalazala bongo. Yango wana bayaki mpo donc baosoutenir biso, mais place Neymar azali, napesi wa mbote oyo dole ayebi, donc ayebi ya trop trop ya koloba ebele te, ayebi. Ya trop trop ya koloba ebele eza te. Boss maestro Katusan depuis Allemagne, na kati ya Bundes, bambote ebele, bon début de week-end place ozali, esala zuwa te. Vie nanga mpe Tirene Kumu et mama Odile, mosali ya Nzambe, réserve ya Nzambe na kati ya église na ville province ya Kinshasa. L'artiste oyembi Simila Basusi, apa Simila Basusi, yemba nano boro ve atikaki devoir na école, maître de l'école oyo Baraka Nam ayembaki, esalaki zuwa succès. Ono papa, ono papa, totala vraiment soza artiste complet. Tololo likaya bunaki kalungwe, mwasi na nzela ifo palela tololo, mabele ezalaka na puissance ya koattirer, babengi présenteur ebongo nga avec triple option, présenteur courant mpe aimant, napendaka, nakangaka mpe nalengisaka, na miyebi yango, nazali fière. Donc yango wana triple option, yango wana ya babaraka nanga, yango wana. Donc tozalaki vraiment na kati, donc na kati mpenza Viva la Muzika, talaka. Talaka kaka l'artiste Dolé, chanteuse na Viva la Musica. Il paraîtrait olongwe Viva la Musica, osala maxi single na yo. Qui est derrière toi? Kolongwa na biso ki Viva, tolongwa te. Bon, otengami kasi. Donc naza wana, nalongwe te, mais naosala, naza na mwa studio, nabeta mwa single na nga, mwa 5 chant na show moko. Vraiment, bato baza na nsima na ngai, lokwa vie na nga architecte 3K. Donc ye mpenza azotikanga te. Donc mobali ya pembe Arnaud de technologie, baotikanga te, baosoutenir nga makasi na vie na nga mosusu mpe ya Francis Baleya. Donc baotikanga te, bana ndanu nyonso, bana 17e, donc baotikanga te. Bana 17e, bana ndanu, et bon début de week-end, non? C'est journaliste du moment JL. Tozana Masamuna, tobetani masolo na l'artiste musicienne ya Papa Wemba. Bango balongwaka te, mais batengamaka. Donc ya tengami, osala mwa maxi single na ye, 5 titres. J'espère tokoyoka yango à la longue. Oza déjà na studio? Oui, naza na studio. Okomi na niveau? Oui, déjà nabeti show moko, mais malembe tokontinue kaka na ngolu kaka esimba. Na ngolu kaka esimba. Titre nango ezani? Donc titre album donc ya single na nga, Pesa temps na temps. Qui est Fally Ipupa, Pesa temps na temps. Pesa temps na temps, cela veut dire elingi oloba nini, Pesa temps na temps? Oui, Pesa temps na temps. Baplace mosusu tozwaki bachance wana te, mais bazwaki temps opesa biso te. Sikoyo lokwa bazwaki mpe temps opesa biso te, donc faut bapesa mpe temps ngai mpe ti bayoka ngai mpe ti yango wana napesi yango, Pesa temps na temps. Pesa temps na temps nde oza boye. Featuring ezali? Non, featuring mpenza eza nano te, nayaka nga moko. Oza yo moko, owema 5 titres yo moko na studio? Ouais, nakoyemba, ouais. Okoyemba? Nakoyemba. Okoyemba? Nakoyemba. Toyoka mwa morceau. Donc mpo bayiba te, osali ka mwa donc kikatikati nango na mwa suka nango mpo esalaka bien. Imperméable, nkombo napesi moninga Ronoroke, nkombo napesi yanga mopanzi bolingo, eloko malamu bakabolaka te o. Imperméable, nkombo napesi moninga Renaud Durker, nkombo napesi yanga mopanzi bolingo, eloko malamu bakabolaka te o. Jacques bayo oyiba, bayo oyiba vraiment. Ba eloko ya bato te. Bacongolais, baartiste, bino bozala matoi trop, boyokaka trop, bolingaka koyoka eloko ya bien te. Eza biloko ya bato. Imperméable, pourquoi osurnommé ka titre wana? Imperméable, imperméable wana, talaka na malili, tozala na mposa imperméable ti. Donc talaka kombo, donc chéri, vraiment olingaka makasi wana nilango, ozala ata na mposa te ya drap te, donc ozinga o vraiment makasi, nde yango wana imperméable. Olinga sexy trop. Wow, nalobani. Olinga sexy trop. Makasi. Donc mpo oteka disque congolaise, il faut kaka sexy? Non, eza sexy te, mais eza ndenge nga nalingaka, mais eza te keka mpo oteka disque faut ozala sexy te. Relation na yo na ba MG 30, Cindy, Tatiana et mama, bamama mpe mama Mbila Belle, mama Tshala Mwana, barelation nini oza nango ya bien, soit ba choix nini oyo okosala mpo ozala modèle na yo parmi bamama wana, bafille wana? Mpo na yo, modèle no nani? Ouais, d'abord ndo bamama nano, eh. Donc maman Mbilia Belle na mama Tshala Mwana. Lokwa mama Mbilia Belle, nayoki Nzambe motindo ya pasi bawangani yo, yaka pembeni, nazali sewa yowa motema ye, tovandi bomwana, tomiseningane yo dunia. Wana eza mama Mbilia Belle. Donc nalela bango trop, nalela bango trop, ba MG 30, ba Tatiana, ba Cindy Le Cœur. Nga vraiment naza nanga te ke bato mosusu oyo te, oyebi MG te, nayebi ye te te. Vraiment, bon, eza te musique na biso, vraiment tozala azala bongo te. Nayebi MG 30, nayebi, nalela bango fort, donc nalela bango fort. Ye mwana boko moko asindi. Nayebi boko moko asindi. Kie. Po te ezwi tan te, bachance ya vie ya bomwana esilelinga kaka boye likolo ya kopatienter, fidélité ebomanga, zelaka, zelaka, zelaka yoyoyoyoyoyo, baninga nyonso babala. Donc Cindy Le Cœur ye yo. Bon, donc bazaza bango tout bazali vraiment, naza nanga lokwa bango te, baboya boya bato te. Siko so lelo oyembi, olongoli mpena eloko ya Cindy. So lelo oyo Koffi Olomide, Mopao Quadra Koraman, apropose yo mpe okota na Quartier Latin, mpo ye nde aza wana, ye na Papa Wemba ezalaki mosapi na linzaka, Quartier Latin et Viva la Musica. Koffi ayebi qui est Viva la Musica et ayebi mpe qui est Quartier Latin. Soki lelo proposition est arrivé ke Koffi alandi émission oyo, ana besoin okota Quartier Latin, okosundola studio na bachanson na yo, oke Quartier Latin? Non, papa osala bon te. Papa aza na Koffi central te, aproduira bamusicien te, akolinga mpe te moso akoloba te dole nati ota poa. Donc kuna mpe eza université, Quartier Latin eza université, place baFally Ipupa bauta. Donc eza vraiment université. Bon, papa vraiment kokotia mpe petit wana mpe, ah, mwana wana mpenza ana mwa boulot na ye te, tia na tia mwa poa, ouais. Koffi central, Mopa mokonzi, oh, vedi mwana yeyo tave Mopa mwana yeyo sopo osali mwana, oh, na central wana esala mwanaka bien. Merci, fidèle téléspectateur. Toza na artiste musicienne, azalaki danseuse, lelo akomi chanteuse. Azalaki mpe chanteuse, sikoyo azwi boulot ya chant, ayemba par rapport ya danse. Sikoyo lelo oyo est arrivé que organisation moko esalami, casting, okende mpe otaki musicien, oke okopostule mpe oyemba neti ya babiloko esalamaka salamaka na baréseaux sociaux, basalaka baorganisation ya bajeune talent. Soki chance ya bongo ye, okobeta tour? Oui, non, beta tour. Ezaka kolwaka makambo, kobakisa makambo likolo ya makambo, kofungola mpe baporte. Donc soki eye vraiment, naolanda direction wana. Akolanda direction Vetirene et Mama Odile na kati ya Yolo. Makambo eza déjà bien. Papa Kumu depuis Lemba Terminus, bambote ebele Lemba Terminus, papa Kumu, famille Kumu, on ensemble, y a pas de souci. Pasteur Jérôme Nkaku depuis Maluku, Moïse Sede na Maluku, bambote ebele. E masa nanga mpe nanga depuis Maluku, bino nde mutu bomati banderole ya Solola bien na Maluku. Chéri ya kitoko, l'artiste musicien, émission ya lelo toza na sentiment yamba yo, oyembi yembi biloko ya bato, oyembi mpe ya yo. Sikoyo lelo, pourquoi opréféré osala noka musique oyo bacongolais babenga yango profane? Pourquoi osalingi nota de musique chrétien te? Non, Nzambe basakana ne te. Nzambe mpe mpo osalela ye, fo ozala mpenza ko motu moko mpe otiki makambo tu. Donc basentiment no eza no na nzoto nanu, okende boke nango mpe kuna oyo osukisa boye, etalaka esimba te. Donc toza na biso ti Nzambe aobenga biso, toya mpe mopanzi wana tosala. Nzambe abenda yo mopanzi na ye, donc souffle de vie osalela wana ya ye, so abi azwa yango, donc mabe? Ah, mabe te, mabe na ndenge nini? Mpo ye moto apesa ye biso yango, eza mabe te, mais na bolingo na ye akozwa yango sikoyo te. Na bolingo na ye azwa yango sikoyo te. Amen. Pasteur Jérôme Kaku depuis Maluku, makambo eza déjà bien, on ensemble, y a pas de souci. Et ma fille d'abord, Emerance Munzinga, place ozali, bambote ebele, famille mobimba, famille bokaka mobimba, kie na seki l'an 2020, toza na bino ensemble. L'artiste Héritier aoluka badanseuse, Diza Match mpe aoluka badanseuse na bachanteuse. Beta tour ko. Non, eza kaka mpona bongo te. Biso deya touti na université, donc toza capable mpe kosala mpe. Donc na micho nde eza boye, na capable bakofutela mpe ndako na nga moko. Donc Héritier Watanabe aza leader, kokeye kuna kobina nga bina lisusu te. Donc na chanteuse, danseuse, so mpe bapesa mpe makambo ya danse na opesa, so mpe na bapesa mpe makambo ya chant na opesa, mais loba ta featuring, ça va. Tara ye aza vieux. Obandi fier kaka na début bo, nano obimi te, lolendo ebele bo. Te, tosala lolendo te, tosala lolendo ndeni eyaka maloba, lolendo te. Maman Riti Kanko depuis Maluku, on est ensemble, il n'y a pas de souci. L'artiste, ositaki mpe komwa Marie Misamu, madame, maman, que ton me repose un peu. Olongola mpe babiloko na ye? Oui, soki mpe kolobi kolongola mpe akozwa mpe ya mutu mpe ya mobimba, ezalaka mpe ya mwa mpasi, mwa biloko ya mike mike kaka ezalaka kaka, ouais. Pasteur Jérôme, toyoka ti Jérôme Kako Moshina, toyoka kasi moloka Marie Misambu. Janvier yango oyo, bientôt anniversaire na ye, tokozala wana kaka ndenge ezalaka, tofete yango ensemble na sœur Rit Misambu. Longola meloka Marie Misambu, eosala mpe bien. Na nyonso na thermomètre ya koyeba température na molimo ya moto. Nani aza na balance ya koyeba kilo ya vie ya moto? Nani aza na mètre ya kolakisa molai na molimo ya moto? Yeye nani akoki kotimbola libulu molai mpo oyeba mozindo na molimo ya moto? Bobele Yesu. Wana mama. Marie Misambo, vraiment. Fidèle téléspectateur, toloba nini? Ayebi ne musique. Topeseka temps, topeseka temps ka ndenge atie eloko ne temps na temps. Topeseka temps, topeseka chance. Aza l'artiste musicien complet na ndimi yango. Nayebisaka bino ke Solola bino, alukela bino baoyo bayebani no bayebani te mpo tosala bango bien. Si baartiste musicien, baartiste en général baza na bango baingrat, baingrate. Lelo soki asalami, akobosana kote aleke na Solola bien. Arrivé no na kati ya Solola bien, e kotala ya Solola bien, opansaka nini? Ah, kotala Solola bien eza émission moko kitoko, émission moko efulaka bamusicien. Na pasaka mpe un jour mpe naleka na Solola bien yango mpe chance epesameli ngai. Donc kitoko fort, fantas elobaka nom de fantas. Fatas ka tomela fata yango mpe, tomela yango mpe te, tomela yango mpe te, tomela nini naliaki te. Masamu na mama yango ezwa bango temps. Mama la reine, la patrona, mwasi ya Bundes, le maestro, place ozali, le métier noir, makambo eza déjà bien. Artiste ye yo omoni mama moko aza na kati ya Allemagne, mama la reine, la patrona, omba omba, mwasi ya Allemagne, Allemagne noire. Ere moko mpe azalaka na motema bien, asungaka baartiste ya talent. Neti oza na talent no boye, tala ye, okosala mwa morceau moko boye, improvisation sur mama la reine, la patronne, omba omba. Otaki artiste, improvisation, sala yango mpo na kati Allemagne aolanda yo, aolanda na Info 16. Ere mosusu ye mpe akozala partenaire monene libanda. Yo yebi mambo etali. Te, yango wana makambo etali mama la reine, la patronne. Nalanga mwana na yo dole ndenge nazolela. Ah, mama lisungi na yo ekosalanga bien mpo ozali mama motema bobotola, patronne, maman la reine, mama la reine, omba omba eh. Mama la reine, omoni naseki makambo boso nasolola bien te. Euta wapi? Félicitations, hein? En tout cas, mare na ndako nayebi abeti maboko na le métier noir na kati ya ndako. Donc nayebi na kati ya Allemagne, na Bundes, babeti maboko. Bana tu ya Bundes, émission na bino yango, boconsommer yango. Numéro eza wana, bokomela mpe biso, ekosala bien. Yo na kati ya Allemagne, biso na République démocratique du Congo, tozobosi à la longue, tokokóma baAllemagne wana avec le temps. Topesaka temps na temps, eya bongo te, hein? Bongo nde makambo. Merci, fidèles téléspectateurs. On ensemble, il n'y a pas de souci. Salafranc na kati ya Belgique, hein? Na kati ya Bruxelles, Salafranc na Bruxelles, Salafranc na République démocratique du Congo, ve na ngai ya Bogar. Ve makambo etali ti opesi eloko, ozwi eloko ndenge nalobaka. L'artiste, lelo toza vendredi le 17, jour ya indépendance. Le 17 lelo eza jour ya férié, bato ebele babimi te. Otaki l'artiste musicien, olingaka mpe politique? Nalingaka politique makasi, mais nakoka kokota yango te mpo nayeba yango te. Oyeba yango te, mais olingaka yango? Nalingaka yango mpo eza politique ya mboka na biso. Osepelaka nango mpe ke donc mboka na biso politique ya bien eza? Ouais, mboka na biso politique ya bien ezali kitoko makasi, mais vraiment kokota bia kuna na kati, nayebi na yango te. Ayebi nango te. So toseka mpo tosala émission. Eza jour le 17 janvier, férié, bacongolais nyonso bake misala te, baa na bandako. Nde moni émission ezolandama makasi na minute na ville province ya Kinshasa, na Brazzaville. Président Roga Roga, nayebi ke makambo eza déjà bien. Extra Musique mobimba cope ya bien. Tokokatisa wana na dole mpona baproduction. Président Roga Roga, dole mpe so mpe ofinancie ata en ligne, ekosala mpe bien. Jerry Babela, père double, motema ya bato ya mama Arc, place ozali na galerie présidentielle, premier niveau. Merci papa Merdi na Glody. L'artiste, na émission Solola bien, toyambaka bato nde toyambi yo boye, ezamba liboso te mpe ya suka te. Est ce que okosala mpe mwa morceau moko mpona Solola bien? Nga mpe il faut mpe eloko yango mpe esalama mpe Solola bien. Ah ouais, Solola bien oza émission moko ya kitoko. Mpo ani te, mpo ani te tosalela yango. Yemba na. Awa biso batriste tozobima kaka se na Solola bien, na Solola bien. Baimage ya kitoko, baquestion ya kitoko, nasolola bien. Ye moko Jacques, donc makambo nasolola bien. Pesa makambo e, omona makambo yaya, nasolola bien, solola bien. Mission na biso ya ba artiste. Merci, solola bien. Totalatala yango vraiment trop trop, mpo yango mpenza kitoko makasi, elengi. Yango kitoko makasi, elengi. Bafidèle téléspectateurs, émission Solola bien, toza na bino on ensemble, y a pas de souci. Tozo évoluer malem malembe, tozokende pembeni na suka ya émission. Aza artiste musicien, donc aza na studio. Oza na besoin badédicace, badédie yo na kati ya titre ya chanson na ye Imperméable. Numéro eza wana, okomeli nga. Ye moko mpe apesa bacontact na ye, bokozwa yango. Oyo motema na yo esimbi na ye na ndenge ya mabe te, po bino bokoma komatisa bana bato baascenseur. Eloko wana nde na otelemela bino 2020 oyo, komatisa mwana bato ascenseur te. So olingi oaider otake parent, otake producteur, otake partenaire ya maxi single na ye oyo azosala Imperméable, ekosala mpe bien. L'artiste, lelo monde okoti eza glissant. Kozala leader ya charge nde oza wana. Bamusicien na yo nyonso akobelisa mwana lelo, akoyokaka nzoto mabe o fièvre, leader na beli. Est ce que charge ya kozala leader, avant koma leader, oconsultaki bagrand misusu bapesa yo baidée na baligne ndenge ni leader avivaka? Ouais, lokola vi nanga zamba zamba, avocat, moto mpe ya papa akufa na nkombo na ye Zamba. Donc coach benge na ngai vraiment. Donc namekaki mpe kosolisa mpe bamikolo babi te, edole eza bango makambo ti nasolisaki mpe papa Shoshola, donc docteur monene na kati ya mama Yembo, abai adole so omoni esimbi epesi. Donc landaka nzela oyo kaka omonaka epesa. Donc na makasi na nga moko vraiment nakokoka te. Donc lokola Nzambe mpe aza mwa soutien ya esalanga mwa bien. Mwa soutien ya Nzambe. Esalanga kitoko, ouais. Fidèle téléspectateur, l'artiste musicien yeyo, bosoutenir ye ko. Biso na bino tosoutenir ye mpo baœuvre ya boye lobilobi ekokitisa mpe mwa taux ya chômage na mboka. Mpo so lelo orchestre evandi, so aza na 50 musiciens, seke babanda ozwa salaire, seke mwa taux ya chômage so ezalaki 100, ata mwa tierce moko boye ya chômage ekolongwa, parce que Congolais wana azo se retrouver na kati ya mosala oyo Congolais na bango mpe acréele bango espace na kati ya Yolo, espace yaka moko playa chez tonton Espérant Kaki na Yolo. On est ensemble, y a pas de souci. Yaya, nde toza sikoyo boye ya kosigner cachet, osigner, osa musique, oyebi ke kisi eza na monde ya musique? Ouais, kisi eza na monde ya musique, nayebi. So bapropose yo osigne, dole yaka nde eza makambo yango oyo mpo pela, il faut ka osigne showbase ta bon. Eh, nga vraiment mingi nasignaka mingi na pharmacie. Tala kaka nalela kinini fort. Donc kisi ya makasi eza mpe kaka kinini na Nzambe. Donc me mopanzi wana vraiment, ah, loba ndango signe na kati ya pharmacie wana, ça va. Pharmacie bademo ou bien pharmacie oyo? Vraiment ke mpe basalinga mpe ordonnance mpe yako, nasombi mpe ya kinini paracétamol mpo mwa mutu mpasi edérangeaka te. Yango wana makambo kisi vraiment, yango wana. Très intéressante. Aza na plateau à l'artiste Dolé, première fois sola bien ayamba mwana mwasi. Il falaki naloba ebele, mais il faut nayembisa nde ebele eya bongo te. Yango wana makambo. Toyemba morceau nini ya 6 millions ya basusi da? Toyembi ya nani? Bon, toyemba nini? Mama Albeti. Mama Albe, ah, tika bajeko. Yango wana nde makambo. Tika baje. Yango wana ti. Ozoyemba? Nazoyemba ngo. Kie. Bon, toyoka yo maestro. Fruit yango ti wata wata, porte-monnaie magique yeyo, makambo etali opesi eloko, ozwi eloko, yemba ye. Lobelanga bade nini nga nasalaka mpo te namona bapasi ya ndenge boye. Libala momo euta na paradiso e. Nzambe ntango azali mobali, amoni kaka eloko mosusu ezali kozanga ye, aye kosala mwasi na mopanzi ya mobali ye. Chérie ye, banda libala wana kino lelo tozali se kolanda. Hehe, nakokamwe. Koyoka mponi yokoyinanga po te nalingi yo. Nazelizeli yo mingi ye chérie ye, nakota lopitalo mpo na yo ye, napolela bamvula chérie ye, moke epai ya mbanda o bébé ye. Nakosala nini mpo te yo olinganga? Nasambwa ekosambwa bébé ye, libala ekoti nganga o yele o, libala ekoti ndoki ye yele o iye o iye. Donc maman Betty wana totravailla nyonso. Fidèle téléspectateur, tokoloba nini? L'artiste ya boye, toloba te, tokoloba kaka parce que faut kosala découverte na baartiste ya boye. Baartiste baza tellement ebele na Congo Kinshasa, donc bapoliticien baza ebele oyo ya mayele, oyo bayebi qui est la politique. Bamusicien mpe baza, chaque fois, chaque année baobotama, chaque jour bazobotama, bakangaka mopepe te. Donc mopepe tomoni, tosantaka mopepe eza air, osanti banzete makasa ezobouge. Dole, félicitations. Merci beaucoup. Donc ebele nde opesa merci eza yo talaka. Mama la reine, obetelo sete so tiki Dole eosalanga bien te. Eza 2020, 2020 tosala baligne mosusu ekosala mpe bien. Tatiana asalami, bamege basalami, basindi basalami à travers bato, mais na babulo na bango. Donc ye aotiaka bulo, yo tiele kaka oyo babengaka na kikongo katuku bianza mpo atravaille bien, akota bastudio ya bien, asala baclip ya bien, promotion surtout. Tokosala yango sa condition parce que art bakangaka yango te. Dole e ovandaka mpena oyembaka sosisi oyemba, secret na oyo avo oyemba ezalaka nini? Secret na yo ya kogarder voix boye ezalaka nini? Oliaka mingi nini? Vraiment, nga alia nanga nyonso e, nalinga donc nyonso. Donc plat nanga vraiment pondu, talaka nga mongala. Donc nalela pondu fort na mbuza mabe vraiment, Équateur, moto Équateur. Donc malemba na mbembe, donc plat na nga. Donc talaka Fally Ipupa mpe mongala, talaka voix na nga. So omoni voix na nga eza nango kaka boye, na respectaka nanga kaka mwa pongi, mwa kolala pongi. Donc oboyaka mwa biloko, mwa bagraisse, mais naliaka nanga tout. Balobi botama mongala oyo bilenge mokili, mambo etali Fally Ipupa ezwa bango temps mpo bakóma neti yo. Bientôt ozobeta Stade ya France, makambo ya boye ezwa bango temps, baolinga basala neti, mais baokoka kaka te. Le king, le king, donc yo oza au sommet quoi. Dole, émission Solola Bien ezokóma na suka. Otaki l'artiste musicien, bato baza mpe mwa ebele oyo nga mpe na kopesa yo bango, odédicace bango, ekosala mpe mwa bien. Baa bato bambongo lokola bamoïse CD na Maluku, honorable Papier Piana, sénateur aza wana mpe, nakopesa yo mpe ye Papier Piana depuis Maluku. Nakopesa yo vraiment, nakopesa yo bourgmestre Kadima mpe nakopesa yo, parce que baza na besoin ya jeunesse, hein? Jeunesse surtout, gouvernement oyo na minute oyo eza na souci ya jeunesse, mpo jeunesse nde lobi ya Congo, jeunesse nde lobi. Neti yo oza musicien, lobi musique ya lobi efandi nde na kati na yo. Il faut to exploiter yo, mais na banorme oyo esengi to exploiter art oyo eza kati na yo. Oyembi mama Betine, oyembi mama Mbili Bel, oyeke bokokaka koyemba tiala mwana te mpo wani mpo tilu bebele. Wewe Chiluba, me nalokotaki yo na balabala, ozalaki na vie ya kidiba, mbeto te, sani te, kimbungi te, kingo polele, motema ya bolamu nayambaki yo sans problème. Nzoka camarade solo jongo, okomi obukanga mipanzi, nzoka oyaki nde triage na kati ya vie na nga. Ah, wana mama wana mpe mama mpenza asala mwana marqué tout Chiluba mwa mpasi, mais faut na travailler yango vraiment. Maman national, maman national, donc l'artiste yeyo, maman, vous soutenez maman. Bino ba relève na bino bango yoyo. Bino déjà tout le monde so bapesaka passion na monde musical. Il faut bozwa passion bovanda bango bazwa relève. Mais lokola na monde yango musical, Sokoda asalaka oyo molimo etindaka ye, bakoka kogarde baarchive te, baœuvre na bino bayeba kogérer yango te. Yango mona artiste atravaille ntina kikoko ne akufi kaka boye, saki azwa passion, saki apema. L'artiste na Kinshasa oenviaka mpe bato, wala don esprit ya koenvie okóma neti bango? Pourquoi pas te? Oenviaka mingimingi nani? Nga mingimingi vraiment mama Mbilia Belle. Mama Mbilia Belle? Ouais. Kapa aza mongala. Lelo ti lelo ekoma koto na koto oyo eyaka ndenge moko. Non, te, mama Mbilia Belle, naviaka na nga, naviaka na nga bango tu. So oke lokwa Tatiana Cruz, naviaka ye. Donc na nzembo arrachele, arrachele, donc ayebeti nzembo wana kitoko. Donc so mpe loyi mpe na se mpe baclip mpe lokwa bongo mpe lokwa Tatiana, donc esala bien. Na viaka nakoma lokwa basinzi le cœur, donc na viaka nakoma lokwa mg 30, donc na via vraiment tout le monde. On verra vraiment tout le monde. Na libanda wa musicien, musique eza sans frontière. Na libanda oyembaka mpe bachanson ya baartiste mibanda ya libanda. Otaki artiste musicien, ozwa chance ya otravaille bachanson ya bato mpe oyo neti baartiste oyo baa neti na bacôte d'Ivoire, na Nigeria, balibanda mboka. Est ce que ozwa chance ya otravaille bango? Vraiment, kozwa vraiment chance ya kotravaille bango mpenza mpenza te, mais nasepela vraiment na makasi kaka na Shidima, mpo bato ebele babenganga mpe doloko kaka na Shidima. Sérieux? Bato mosusu tisiko babenganga kaka Shidima. Donc nasepelaka ne vraiment makasi, mais nazwa mpenza temps mpenza ya kotravaille mpenza na makasi te. Oh baby, oh baby, want baby, donc talaka. Mais non, nazwi travail, donc temps mpenza ya kotravaille bango te, mais soki na travaille bango, donc naobeta mpe. Donc ezaka travail. Ezaka travail. Tomela mwa eloko malili masamuna ezwa ata. Ta bon, esa bino zuwa te. Oyo eza style ya sika 2020, bainnovation ekoti na Solola Bien. Na kati ya Solola Bien, bozwa kala te une troupe théâtrale moko ya bien. Okobanda ojouer mpe te? Théâtre? Oui. Naza artiste, naoyekolaka. Bientôt bozwa 11 13 JL, bozwa yango na baplateforme, donc bozwa pena yango na qualité ya makasi, mpo eza mayele oza bapièce ekomami depuis 2019 2020. Il faut koproduire yango ebima 11 13. Eza groupe théâtral ya JL, ekosala bino bien. Oza mpe na besoin ojouer, numéro eza nobengi na oluka bino baartiste oyo batravailla déjà. Nalingi oyo atravailla, oyo aza professionnel. Oye na groupe 11 13, obengi na numéro wana, okozala so le bienvenu. Okoya, ovandi, tosololi, toyoki, otravaille, ekosala mpe bien. L'artiste yemba ti otravaillaka mpe BCBG na Wenge Musica Maison Mère. BCBG wana eza bapapa ti toyokaka yango. Eloni ya JB oyo mpena moto pamba, l'homme qui a mis dakroko, donc moto pamba, papa chéri. Donc papa chéri longo oza égoïste te. Na travailla, nayokaka, mais no nazwa ntango travaille te. Oza égoïste te, mais soki na travaille, eloko nyonso ezalaka kotravaille. Donc tielo mwa boye de omonaka bopesi, mais papa mpenza aza papa. Donc bagénérique to badanse to nabinaka yango ya dégâts, donc ya dégâts via so batie mpenza ko batie mpenza mpe ko makambo wana ko mwa baflement awa nobina mpe nokatana mpe makasi. Talaka papa chéri, leader ya mofube, leader ya pembe. Leader ya pembe, moto akokaka moi te. JB mpe na moto pamba, ye abimaka aire biso olali, abimi, parce que artiste il faut aza na design, il faut aza na makambo. Artiste nde lumière. Merci, fidèles téléspectateurs. Maman Chatal Komo depuis Belgique et sans oublier Niclette Elese depuis Belgique. Venangai Maestro Katu Seko depuis Allemagne, hein, na kati ya Bundes, maman la reine, la patronne, Omba Omba, on ensemble, il y a pas de souci. Bon, signaler biso que minutes comme na suka émission yango yo, oleki lelo, pesa ba programme ya groupe na yo, place orepetaka na ndenge wana studio, olance mpe appel ya bato baa na besoin badédicace, odédie bango na kati ya disque imperméable. Ouais, naza na kati ya studio ndeka boyebi na travailler vraiment, na travailler nde en coulisse te. Naza vraiment en coulisse te, na travailler, naza na Matete, naza en coulisse te, na travailler. Mais bato nyonso baza na mposa soutenir nga, nakopesa mpe numéro. Pesa bacoordonnées no nyonso, zala calme, zala pena yo, bimisa dizaine ya bamusicien bareconnaître ke oza artiste ya musicien. Pesa bango mpena temps, expliquer bango, opesi bango contact na yo, opesi bango bacompte email na yo, makambo no tutututu oyo okomela yo na oyo akobengo appel. Oui, Dolé vraiment azo répéter en coulisses na Matete. Donc numéro na nga téléphone eza +243 81 380 85 48, +243 81. 380 85 48. Wana nde banimero na nga. So mpe obengi, ozwa nga. Telefone ekangamaka te heure nyonso. Telefone ekangamaka te. Wana bokozwa ye moko leader. Donc aza déjà na grade ya baleader. Donc leader Dole, ye nde mutu aza na ye ya coulisse, aza na studio. Donc album no ozobeta kaka sa mabanga, obwaka no nde bato te. Senga te mama la reine ayoka, bato bayoka ke no Dole aza na besoin ya badédicace. Oyo aza na besoin, abenga o. Ouais, naza na mposa badédicace. Oyo aza na mposa vraiment badédicace, abengaka na numero wana. Donc esalanga bien mpo badédicace wana na basoutien mpe tooluka mpenza. Talaka dia nayebisa Jacques, nyonso eza, mais ça va. Na rappelé numéro nanga eza +243 81 380 85 48. Numéro nanga vraiment yango wana. Bobenganga na badédicace, esalanga vraiment bien makasi vraiment. Ekosala bien makasi. Ve na ngai Peter Masevela, ve na ngai ya kala ya ntongo depuis 2000 quelque ti lelo tozalaka kaka. Papa ya Obama Masevela, Medi Masevela, Parfait Masevela et petit fils Junior Masevela, coffre fort ya ve na ngai Peter Masevela, mwana moke mais agéré bayaya nyonso, Junior Peter Masevela, et sans oublier mama Kadi Pemba, motema ya ve na nga Peter Masevela. Ve le vent, nakozala na bureau na ndako, namona mwa, hein? Makelele, tosolaka bien na bureau. Nakotelo le vent na bureau, esalaka mwa bien mpo talaka lelo le 17, on est ensemble, y a pas de souci. Merci, fidèles téléspectateurs. Émission Solola Bien Journal lelo ekomi na suka. Tozalaki na artiste musicien Dole oyo azalaki na plateau ya Solola Bien, ya Solola Bien Journal. Lelo tozalaki na ye le 17 janvier, kaka ndenge ezalaka, émission troisième numéro ya ne 2020. Yo so ye na quatrième numéro, ekosala mpe bien mpo nakomi koloba yango bongo. Tosala sikoyo système escalier nde tomata, tozoyeba. Bino tu bolandi biso, bopesa merci na Masamu nazalaki nsima ya caméra, na régie finale père double Jiri Babela, mobali ya bato ya mama Arc, papa ya bamapasi ya Merdi na Glodi aza wana, et sans oublier Salon Frank, Salon Frank na Congo Kinshasa et Salon Frank na Bruxelles, 16 mm Mwinga. Balobi ke yo nde makambo etali Info 16. So bobeti mpe Info 16, bokozwa Dole na mobimba, émission début ti fin. Aza wana Dole, l'artiste musicien oyo a évolué mingi na Viva la Musica. Mon pasteur, église Dieu Pouvoira, pasteur Jérôme Kaku et mama Rita, mama Rit Kaku. Yo mpe makambo eza deja ebele. Bafala mama Rit Kaku, bafala na Maluku, CD Moïse, CD na Maluku, sans oublier nanga photographe ka moko na Maluku, toujours studio yaka moko. Bon guérison toi, ma fille Emerance Monzinga, famille Monzinga mobimba, Emmanuel Mwaso, Marceline Nzema, mama Moboti, mama Arrivera Monzinga, place ozali, yebaki makambo eza déjà bien. Tonton Espérant Kaki na Yolo espace, tozana na yo. Donc eza déjà bien, makambo eza déjà bien. Bino tu bana Allemagne, bana poto, partout dans le monde, bopesa merci na Masamuna azalaki wana. Émission comme na suka, l'artiste nazotikela micro. Yo liaka na koyemba, yo liaka na kobina, yo liaka na baide, nga mpe naliaka na micro. Tosala même boulot mais babranche différent. Yemba baconfirme ke ozalaki na émission Solola Bien journée ya lelo le 17 janvier 2020. Émission comme na suka, fidèle téléspectateur, on est ensemble, quatrième numéro. Artiste oza prêt, obengi, oye awa na terrain kaka place tozosala ba émission ya Solola Bien, okozala soyez les bienvenus. Yemba, l'artiste, émission comme na suka. Imperméable, kombo napesi moninga. Renaud de Guerre, kombo napesi yanga mopanzi. Bolingo eloko malamu, bakabolaka te o. Imperméable, kombo napesi moninga. Renaud de Guerre, kombo napesi yanga mopanzi. Bolingo eloko malamu, bakabolaka te o. Loba nango olingaka nga, chéri na nga ye. Loba nango olingaka nga, mon bébé. Loba na ngai olingaka nga, loba nango olingaka nga, bébé na ngai ye. Merci beaucoup, merci Dole. Bosoutenir ngai, esala vraiment bien. Donc esala vraiment bien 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 makasi. Merci Jacques, merci beaucoup. Merci, fidèles téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette speech d'aujourd'hui, le 17 janvier 2020. Tous en ensemble. Ba oyo soutenir pe émission Solola bien, naza na bino cœur. Na bandi na Chantal Koumou depuis Belgique. On ensemble, il n'y a pas de souci. Niclette Elise, toujours en toi. Famille Koumou, venanga Tirene, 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 mutema ya bato ya mama Odile. Mosala Nzambe, mama ba prière na on a senti ezokoma. Et cela déjà bien aux 2020. Et sans oublier Maman la reine, la patronne Omba Omba depuis Allemagne. Hein? Moi si en Allemagne, moi si Allemagne noire. Maman la reine, la patronne Ombamba, moi si Allemagne noire. Maestro Katusenko, père nanga tolia te, solia kaka boye. Opesi eloko, ozwi eloko kaka ndenge ezalaka. Église Dieu pouvoir na moloko eza géré epai na moko pasteur Jérôme Nkako aza na, il y a pas de souci. Mama Rita Nkako Bafalanga, mama tozali ti, toza na yo, toza na yo, toza na yo, mama Bafalanga. Émission ekomi na suka. Ma fille Emerasi Monzinga, bon guérison et bon guérison à toi. Joël Makiese Babi Botama Mukongo, olia ba fruits et osalo bien. Au revoir, à la prochaine.